Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Bino partout, mokili mobimba esika bozolanda mama Naomi Kasongo, kombo nanga yango wana. Nazo tatula monene nzambe oyo asali kati na bomoi na ngai. Lokola nzamba lobike na tatula ye pona bana ebele pe bazozala na kobunga oyo bazoyeba te. Témoignage na ngai eza na kati ya Osée 4:6. Mon peuple périt par manque de connaissance. Naza moko na bino na kati na Kristo oyo na yambi Yesu Kristo na age oyo na yambaki nango nazaki na age ya 16 ans oyo na yambaki Nzambe comme lokola mobikisi na nzela koyamba Yesu Kristo na ndimelaki Yesu na kati ya message na prophète William Mario Branham esiko nga na yambelaki Nzambe me Nzambe abengaki nga na kati na mosala na ye. Tango abengi ngai nazaki mwana muke afungolaki ngai miso na age ya 16 ans. Na 16 ans wana eza na mosali ya Nzambe moko tozalaki na ye esika pasteur kwamba azongisa deja molimo na ye na bapapa mususu tozalaki na bango. Nzambe afungoli nga miso kotalisa mosali ya Nzambe wana na tango akendaki komibebisa na ye na Nzambe ayebisaki Nzambe elakisa ngai na kati na bato baza na likabo na yo soki ya solo likambo oyo elimbisamaki mpo na ye. Me na nzela wana tango ngai nafandaki nayebaki te nalali na butu Nzambe azolakisa ngai yebisa ye azinda na mai lisusu mbala mibale. Mosala Nzambe na tango atambolaki na bandako bisika atambolaki ayaki kokutanga esika nazalaki natalisaki likambo Nzambe alobaki. Nazo leka na litatoli oyo mpona kotalisa bato na age ya muke na ye kozwa libala na age ya 16 ans. Tango nazwaki libala na ngai na mosali azaki pe serviteur de Dieu mais tosengaki volonté ya Nzambe te yango libala nyonso tango tozosala yango esengeli totuna Nzambe pe Nzambe orienté biso ndenge ezalaki. Na age ya 16 ans wana basali ya Nzambe pe babimisaki biso komi kopresente biso na kati église soki bomoni zero atana na mutu songolo bo déranger te boyebaki asaki na ekomibimise pa na ye. Abimisaki biloko nyonso te esengaki na kati ya libota na ngai. Tangu na ye kokoma na kati ya libala wana bien-aimé dans le Seigneur libala nyonso ekoki koyela yo il faut kosenga Nzambe apeso bilembo apeso basini mpo makambo so biso tokutana nango tozoyeba lolenge Nzambe azosenga na biso te. Nakomaki na ndako ya libala esika nazalaki ya basemeki na nga azaka directeur ya régie des eaux na Isiro. Papa Mulumba asa kufa na epe apema mepe na kimia esika libota na ye ezali. Nzambe aye kopesa ngai na fandi na mobali wana pandande tofandaki na bandaki kolinga pe kosanti te po na yebaki na tango wana na kokai kozala na maboko na ye loka ye pa tangaki mingi fale pe atangisa nga classe ndenge ya ndimaki. Nakomi esika nakomaki koyeba na nga na mobali boye Nzambe akabolaki biso na ye ka le même jour. Lokola pa bandako luka musala Nzambe apesi ye musala a déplacer na mboka moko ezaki Mbasa bayo baeza na Isiro bayebi yango musika place akendaki comme ingénieur kuna ka le même jour ngai mobali ayebinga pona kendaki nazaki pe nayebaki eloko te. Nzambe akabolinga na mobali tango akabolinga na ye bakamaradi ndenge totambolaka bakamaradi misusu baye na makambu ya koya koyebisa ngai wana nazaki na 6e primaire. Nzambe aye ko bakamaradi baye koloba yo ndenge oza wana ekomi bamesi bakomi koloba mpona yo ekomi lokola cour moko bakomi kopesa nango bato pourquoi yo oza mayele mingi okoki kondima okota libala. Sikoyo naye kofanda na bi likambo bongo nga nakoki kosala nini nga deja na ye komikotisa esika oyo nazali. Moninga ti vie ya lokuta kozala na lokuta na vie eza mabe makasi bien-aimé esika bozolanda porte d'entrée na ngai ya kondimela Nzambe oyo Nzambe afongola nga miso naza na age ya 16 ans lokuta ye kofongola porte ya makambo ya vie na ngai. Mobali aye ye camarade tango alobi bosiko tosala ndeni nga bite tokomaka a lettre nga naza na zemi ya mobali mususu mpo mobali asala nini aboya ngai eza boye nani akokoma ye moninga lobi yo koma nga na binga na okoma te yo nde koma lettre wana aye kokoma lettre
ngai Claudine naza na zemi ya mobali mususu nazolinga kolongola zemi wana elongwa te toke kotia na garde-robe ya semeki na ngai ntango totie lokwa ye mpe azalaki mpe mokonzi azalaki directeur ya régie des zones ya isiro ntango aye 12 heures mpona koya kolia atala boye amoni lettre wana na kati nani akomi lettre oyo o nani abengi mwana mosala ye 20 yo nde moto akomi lettre oyo o te ngai papa eza ngai te écriture oyo eza ya ngai te babenga mpe ngai boye ngai mpe nazwi motema ya koloba eza nga nde motu nasali yango te ntango nalobi bongo mbala moko semeke na nga bandi kolela bi pourquoi leki na nga koki koya kozwa libaku mabe boye ekuta église deja etelemisaki bango aye abengi ngai mama leki yo nde moto osali lettre oyo nga mpe nalobi te eza ngai te nga motu nakomi yango te sikoyo ntango nasali lokuta wana nazwi motema ekomi kosala nga pasi ndenge nasali boye nakoki kosala ndenge nini naloba likambo yango mpo namoni ezoya lokola ezoya moto na kati ya makambo oyo nafandi ti nakoloba te nabimaka na kati ya libala yango baye kobenga semeki na ngai babengi mobali esika azalaki batindeli ye fomi na ntango wana ezalaki fomi babengi ye aye mpe kokita ntango aye kokita bandi kolia pourkui nakutana na libaku mabe boye mpo nani ye mpe azalaki mpe frère Abraham ye mpe kombone Claude nga Claudine aye abengi alobi soki ndenge wana mwasi aya aloba bandi kotunanga nga bi nayebi likambo wana te bafamille na yo bakoselinga bien aimé lokuta so nzambe azolobaki naza liteya mpona bato na nzela litatoli oyo olanda ngai aye abengi ngai alobi yaka makambo bazoyebisa nga eza ya solo yo osali likambo wana nga nalobi nayebi likambo wana te bakoseli nga na libota na yo bakoseli nga eske ya na biso akoki kozala nani oyo akoki kokoma lettre ya boye balobi oyo oza na zemi bien aimé baye kobenga bakonzi minene bayaki wana bajuge bazalaki wana semeki na nga mpe azalaki directeur ya jeunesse et sport ye mpe aza vivant ye mpe azalaki na kati wana babengi bakonzi minene baye batandi bamituka na bango babi loko eza ndenge wana tokende tokonfirme yango na hôpital soki likambo eza ya solo ondimi nga nalobi ya tokende baye komemanga na hôpital moko ezalaki na Mendambo bato ya isiro bayebi yango epa ya hôpital moko ya Rwandais bakoti na ngai basala ngai bateste nga batala babi te mwana oyo aza na mwana moke awuti koyeba makambo na ye na mokili kala mingi te botika bango nyonso bakomi kotala na babi filme nini oyo tozomona mobali alobi lokola eza bongo tokende nga moko nayebi nde na osola na mwasi lokola diable déjà akotaki na kati mpona makambo ya lokuta eza porte moko mabe bien aimé yo moto ozolanda nga omesana kokosa en tout cas longwana eteni wana mobali aye alobi bon mama namoni nalimbisi na ngai yo na makambo nyonso oyo osali kende kaka osenga mpe bolimbisi na famille na yo soki ya solo osalaki lokola oza no na zemi te na limbisi na ngai yo tofanda ngala lobi te lokola deja diable asa kotisaki lokuta na kati na bingai na kofanda te soki kofanda malamu kutu na koluka na miboma kofandisa nga lisusu ate ekomi balangage bongo pwani asali tu akitisanga motema mpona longolesi benga na kofanda te ngai ifale kaka nakele ntango alobeli nga bongo na memi biloko alobi te lokola ekomi bongo yaya nga namoni na mema ye kaka nakende kotika epa mama comme ça nanu baluka mwaye bakonseye ye nakomi kuna epa mama nake kobimisa makambo ezalaki kutu yango te ezalaki ata kutu na nzela te nabi mama kolanda makambo na bango te bakoseli nga makambo balobi ngai mpo mobali azalaki moluba bujima nga naza kananga naza moluba boye nde balobi makambo wana ebimika na forme ka ya lokuta bongo mpo batika ngai bien aimé na po makambo wana diable amonaka kaka étoile eza kati na moto naleki vi moko ya mabe makasi ntango mobali aye kotika okozonga te na kozonga na ngai te lokwa mpe basai makambo te mama alobi bino bozwi mwana na ngai moke nsima boya koloba mwana na tambola kofunda ngai mama kofunda bango te tika apres wana diable akomi kotindela ngai siko mibali oyo ya bamwaye mibali oyo ya bambongo barasi kutu oyo ya baloposo mosusu
bazomona nga pe na nzela nazokota boîte te komona ta mutu mususu akutani na yo na nzela alingi o me mutu oyo aza na valeur moko makasi. Tangu sikoyo tobandi sikoyo na bandi kotambola na bavi moko ya malamu lisusu te liboso ya Nzambe na ye pe koyoka soni ya kokende lisusu pe église na bandai kokende lisusu pe na message te na fandi na ngai kofanda ndenge na fandaki nazotambola ka na vie ya bongo me nazaki pe na vie mingi ata natambolaki mabe me na bandaki kobanga mingi kosede nzoto na nga mpona kocontribuer mabe moko na nzoto na ngai na tambolaki mabe nayaki kozwa bato oyo bakokaki pe kosunga nga basungi ngai pe na vie te na yokaki bongo na ye mokomusu eye kosala nga motema pasi nalobi bavi oyo nga na ye kokota eza oyo ngai na mesani yango te namoni nazotika yango na ye kolinga mwana moko pe azalaki pe kotanga ye azalaki na deuxième CO nga loko na première année CO bien aimé yo moto oza pe jeune fille oza mwana moke ozosala bavi wana oza na eloko ya Nzambe kati na yo Nzambe abengi yo na bomwana no nyonso osalela Nzambe akotika yo te nzela oyo lokola Nzambe abengaki nga nazalaki mwana moke abandaki koutilize nga naza na mwana moke na nzela ntango na ye koporte masumu na nzoto na ngai ekomaki ekimelo ya moto nyonso azalaki azomona étoile na mosika aya apose eloko na ye azwi eloko azalaki kolukaki nango azwi ya mabe atikeli ngai na kokutana na ye kozwa mobali oyo nazwaki ne lokola azalaki pe mwana mokie na ye kokoma na zemi ntango na ye kokoma na zemi wana deja na sombaki pe bulletin namoni nakatanaki na 6e primaire wana na sombi bulletin na ye komata na première année CO nazongi na classe ntango nazongi na classe nde toye kokutana na mobali wana na ye kokoma na zemi na ye otala zemi naza nango sikoyo nazovivre nazwaki mundele moko nakoloba ndenge nita mosusu zemi wana pe ekoki kozala ya mundele wana so nameki kolobaki zemi ya ye naboti mwana mwindu na kozala pe na problème koto pe soki na boti mwana mundele ekozala soni malamu lokola baparent na ngai mama na biso azozonga Kinshasa na koloba likambo te natikaka soki bakoyeba naza na zemi nayebaka kuna na ye ofanda na zemi wana ti bato mama kuta yebaki te aye koyeba na nzela masuwa ntango tozoya bato mosusu nde bafandi babi mwana no tozomona aza na zemi oza na zemi nazoyoba naza na zemi te ntango eyaki okoma ebimisaki problème mpe na papa na mama na ye kobota apres kobota na ngai na bandi kotambola na moni vi na tamboli mabe esengeli natika ngai moko examen de conscience ekomi kotinda ngai na komi otambola lokola pe na yaki ya rigini ezalaki musika église ezalaki musika nalobi moyen nakende eza te nde na ye kotambola ti na nzela kotambola na yaki kokutana na komi na limete na première ri na yoki kuna mate ezote ya makasi na série apôtre mbiye na yoki message ezo kuna makasi na bite baza pe na doctrine esika nga na uti na kota wa pe na bando yokalanga pe mate ya po rigine eza musika bambongo ya transport eza te nde na yaka kokota na kati ya Bethel tangu na koti premier jour na nga na kotaki na lali kaka na butu boye Nzambe azolakisa ngai kiti ya bokonzi na kati ya chair wana namonaki na se alleluya Jésus ezalaki bilamba ezalaki na se ya pembe elongi ezobrille makasi kiti moko ya makasi ko nga nazalaki na sanduku na nga sanduku moko nazalaki nango na memaki yango ezalaki sanduku ya mabaya bien aimé yo sa serviteur de Dieu ozolanda likambo wana bondela Nzambe alakisa pe nzela ezali polele na prophète Moïse amis otuna Nzambe sanduku oyo mama Naomi amemaki ezalaki nini na memi sanduku wana siko nazokota nango baseri wana ezalaki balcon nani parterre azaki nano bazotonga na se ya balcon namoni sanduku wana tangu na memi namoni sœur ya Sainte abandaka koyemba nettoie de louange na bengi azokota na biser ya Sainte ya kosingisa ngai sanduku toke kopesa mokonzi afandaki elongi nazokoka komona te po ezaki na brillante moko makasi sœur ya Sainte abiotenga na ke oyembela Nzambe na memaka sanduku na nga sanduku nazalaki nango na ke kotika ngo po ezaki ya mabaya na ke kotika melongi na kokai komona te deuxième jour o na ye kokota na bite likambo na moni na kene na prière kaka na ozonga kaka na église wana tangu na kei na komi
pasteur ateyaki mpo nayebaki na bapaster wana te. Pasteur ateyi moto oyo ata nzambe alakisi ye likambo aza na témoignage aleka liboso atémoigne. Bien aimé, namoni lokwa balobelaki ngai natelema mpo naloba likambo oyo namonaki na telemi na kiti bo nakoki te loko ezalaki nanu nzoto ezalaki nanu mabe na ye nazongi lisusu na kiti na bi nakokoka koloba boye te na kiti na temi bato bazalaki wana babondelaki nzambe esili tobini tokei na bite namoni na obando ya mpo namoni rigine eza mosika nalali lisusu jour oyo naye kolala naye komona Betel batongi yango na couleur kaka apôtre ndenge atongaki bafongola ebele na maboko loboko bafongola ebele na kati pe baporte kaka ndenge atiaki baporte ndenge akomaki numéro 5 wana baye kolakisa ngai porte moko bafongolelaki ngai ntango namoni porte wana namoni bana ebele mpenza na kati balakisi ngai babimoni porte oyo bato balongolaka bazemi kende koyebisa bango bato balongolaka bazemi batika kolongola bazemi bana ebele bafandi na kati na église bazozela bango jour à jugement bakosamba na bango. Bien aimé, yo moto ozolanda témoignage oyo eza liteya mpe mpo na yo oyeba osalaka likambo wana. Bien aimé, tika yango nzambe na lola akosaka te ndenge alakisi nga bongo ayebi bato pe na kati église bazosala makambo na bana wana bafandi na kati église bazozela bango na ntango balakisi ngai nasutuki na pongi na bi makambo nino nazomona oyo bon nakende nakomisa message oyo natalisa yango ata na basali ya nzambe natalisaki te bitumba na ngai ekomaki na nzela nakomaki mutu nyonso ntango nazotala bilikambo moko namona na Betel tala namona boye namona kiti ya bokonzi namona boye nzambe azolakisa ngai azolakisa donc bitumba wana ekomelaki ngai na yango wana ntango naye komona bongo na bite lokwa namoni pembeni awa na bandata kokota awa nzambe pa yaki kosala grâce libota na ngai papa na ngai bayaki mpe kondimela nzambe kana nzela kobiangama oyo mutu mosusu pa yaki koteya bango nga mpe na ye otalisa na bite ya solo baza na esika oyo nzambe azali azosalela nzambe wana. Témoignage na biso eza molai. Bien aimé, landa ntango naye kokoma komona wana naye kotika olieke nzambe abengi nga kolakisa nga makambo minene ya bongo nazonga ntango wana abengai nga apela ata nasala mosala nzambe elongo na baninga nde nazalaki na kangai ka motema me naboyaki kotambola ata na vie ya ekobo neti bato mosusu nde babandaki kosala nayebaki barete me bato wana satana bandaki kaka kotindela bango kala nzela na ngai moko mosusu nabondeli nzambe na binzambe bato bayaka na nzela na ngai naza mpe na botete nzambe bamonaka ngai ata lokola nyei na miso na bango mutu nyonso akoya na nzela na ngai kaka oyo nzambe yo poneli ngai nde amona ngai nazala spécial na miso na ye naye kolala naye kolamuka na ngai naya komona mbala moko moko mosusu kaka nazotambola namoni mutu moko ya Mercedes aye kobima mutu yango mpe ayebani ata akufa azalaki mpe mutu akenda sango azalaki mpe moyembi aye kobima wana mutu na basi na ye mibale azalaki na babiloko na ebele baferme babiloko ebele aye abengi ngai nalingi yo nga nalobi nga nabondelaki nzambe nayebisaki nzambe bato nyonso na nzela na ngai lokola satana azotindaka bato malamu mpo bayaka liboso na ngai bakweyisaka ngai bazwaka eloko eza kati na ngai bakendaka nango turo nalingi lisusu mutu mabe te aleka na nzela na ngai eske mutu aza nzambe atindi. Bien aimé, okobondela no mpe nzambe oyebisi mpe nzambe mutu nyonso okokutana ne kokanisa te kaka nzambe nde mutu akotinda akosala mpe ameka tala mpe kondima na yo ya mpe mpe akotinda na nzela ya priere no atindeli yo mpe eloko eza ya yo te mokomsu na kaka nazobondela namoni mutu wana ndenge aye te naza na problème moko boye nazolandela dossier na ngai toke mata na mutuka toke okelotika nga azaka douanier azosala kati ofida na mati nakende kotika ye bo namoni azobima aye na badossier na ye oza mwasi moko ya chance na vie na nga namoni ndenge nzambe asungi boye dossier na banda koluka batinda nga na aéroport ya njili lokola batindi nga bongo ifo na lanse o banda kokende Nigeria o banda kosala bafer minene ifo na lanse yo natali na bite mutu akoki ozala aza na banzela na ye ya mabe pourquoi
amemi kaka ngai na kei po nazwa le azwi bamikanda na ye sekeze eloko moko bazolanda namema na ye kaka ndenge tozokende na ye. Mais lokola pe nga pe na bandai kolinga so nazala nga na mutu moko nazofanda ne kaka ye nde nazofanda, mais so na moni ozana na nzela na yo mibale na kati makolo nzambe ayaka kokutisa nsanga na ye esika bengaki nga na ye omona pe mutu nsu na bia place pe nga pe nazwi nzela na nga yango wana na ye kokata makolo na nzela wana nzambe aye koepargne nga na nsima na ye ndenge atikalaki kokufa na nzela bamaladi na ye na banzela na ye nzambe epa mbise na kati ya kimia na ye kotika tango natikali na ye kotala na bite namemana na nga na nzela esika mosusu nakende bien aimé osala eloko ya nzambe kati na yo osalelaka nzambe kotala te oza mwana moke nzambe akoki koutilize yo oza mwana moke mpe amemi yo na niveau ti place oyo ya bengeli yo lokola nga nazalaki nzambe azolakisa nga makambo nazozonga kaka asima nazozonga kaka na se na nzela kaka kozonga asima na ye kofanda na bite namoni nakende na ngai na Angola na yo kutala mobali moko azaki pe autaki pe Angola aye na badiama na ye boye na boye tangu na ye komona nga na bosani pe nzambe alobelaki ngai na ngai bato bakosambisama na oyo mabe oyo bakolongola bazemi na kaka kozwa boye na ye kokuta esprit ye kokotanga te na kobota na ye te po akoya komona nga nalandi ye mpo na mbongo nazobimisa zemi bien aimé bamema ngai ya kokufa yo moto osalaka likambo bien aimé so nga nazwaki ata ngolu wana nakei nayebisi mobali wana lobi nga na kolongola zemi azaki ne na mbongo azaki ne pe po autaki ne Angola azaki na bambongo asombaki pe lopango ne azaki pe na mwasi te na ndako me natalaki na bina kosala ngo te so nasali omona lokola nga na ye nde mpo na likolo ya mbongo nayaka kokende na bina olongola zemi nabosani nzambe alakisaki ngai moto nyonso kende koyebisa bango balongola bazemi te bano balongola bafandi na kati église bazozela jour jugement basamba na bango nake koyebisa na bindenge nga nakangami ya ifo nalongola zemi mobali alobi yo te olongola mpo aninga aza mbongo nakopesa ya kolongola te olingi bafamille na yo militaire baya kokanisa nga nga binga nazolongola ntango na ye komona ye asali lokwa manevre nzoka nde sango pe naza na ka yebanaki aza lokwa aza zemi ngabi mama na nga azotuna nga ngabi naza na nga nango te bato baoloba na bango moko bakotikala bango na soni bien aimé nake kozwa zemi nake kolongola ntango nalongoli zemi wana nazwi chenette na simbisi nalongoli zemi wana kolongola ndenge nayaki kolongola zemi wana bamemi ngai ya kokufa na donc banyolisi nga ya kolinyolisa munganga na soki amonaki ndenge nini nga mpe nayebitaki kotyanga nde na dar esika wese ezalaka bato oyo bazalaki kolongola bazemi nazalaki komona so balongoli bango batie bango eza na hôpital moko na barumbu ya bato balongola bazemi kala bayebi moto wana ndenge banda osala misala na ye bazolongola lokola basoso bazotindika bango nde na basala ya kolala na bambeto me ngai balongolaka ngai nde kolongola batie nga bake kotyanga na dar ya wese na place na wese penza place docteur azalaki bazwi bilamba bazipinga lokola moto akufi nasutuka boye nazaki na kati ya esika wese ezalaki nakomi ya ndengeni naye kolata bilamba docteur baye olamuki nabi docteur nakomi nde oyo te ebima kaka ntango nabimi bazwi banini bapesi avant nakende na Angola wana place wana avant nakende Angola nayeki kokende nao na Chikapa na bite nakende na nga na Chikapa naye kokende na Chikapa esika na yo kokende na Chikapa mama leki na nga moto amemaki nga ezaki voyage oyo mama leki ye moko moto aprovokaki yango alobi te nakende tokeloka na okende na bana yo mpe tokende na yo toye kokende na mama leki na nga ntango toye kokóma na Chikapa nakóma lisusu na Chikapa nazongi lisusu bien aimé nzambe alingi yo moto okweyaka ozongaka kaka ozonga nzambe alingi yo telema ntango na ye okóma kuna na ye kokutana na mobali oyo nakutanaki na ye mobali mpe ya bato oyo abandaki kolinganga mobali wana azalaki ne na mbongo ebele bato ebele bayebi ye esika azali eza te esika mwasi ne azali nzambe alimbisanga na oyo nyonso nalekaki nango
ba famille mususu nga na boyi na bi mobali oyo lokwa aza mwasi ya mobali ya bato moye na fanda na eza te yo ye koluka boye na boye otiki famille na yo boye tala kaka oza mwana soda mobali oyo lokwa aza mbongo mpe akoki kosala so na kati ya famille bien aimé okoki olinga mobali mususu aza mobali ya bato okoki kokota kaka mpona mbongo eza esika na yo te malédiction wana ekoki mpe kolata ememi mpe mobali wana kaka mpona yo otambolaki malamu te ntango na ye kolinga mobali wana bafamille baye mobali alobi te ngai na kozwa yo ndenge wana te mwasi na ngai na ndako lokola azobota te ngai aza na bambongo na ngai ebele esengeli na bala mwasi oyo azobota mpona tonga famille bon mwasi na yo akoyeba ndenge bafamille batunaki mwasi na ngai akoyeba me na ntango nano mwasi na ngai yeba te boza bavoisin ozosala likambo wana sata mwasi ya mokolo wana ndako mokolo mobali wana ayeba bien aimé osalelaka yango tikango otika bizaleli wana bongola motema na bien aimé nayaki kokota lisusu na mobali wana azalaki ne na mbongo na ye ebele na fandi ntango ekomi bitumba bamenasi mwasi aye koyeba ekomi ya likambo natali na nakokokalanga makambo te nazozonga donc nazonga nazwa mutuka kutu mobali ayeba te mbongo moko atiaki apesi ngai mpona tindela yango libota na ngai papa na ngai mpe aboyaki kozwa mbongo na ye wana papa na ngai akomi kosambela alobi na kozwa na ngai mbongo ya mwana na ngai te malamu mwana na ngai abala ata moto aza na eloko te linga ata moto ata bobandi ye na kati etoko me okende kokota esika oso omoni ebongi oyo anviere yango mpona mbongo papa aboyi alobi na kozwa ata inka na ye te esengeli mwana na ngai abala ata moto aza na eloko te nazwa mbongo wana banoko na ngai nde batikalaka na enveloppe wana tofandi na kati ya chikapa nazofika na kati na mobali naye komona mokolo mosusu babengi bato balobi noko na biso ayaki ake kosomba mutuka na ye abengi bato bien aimé ntango abengi bato baya mpona nini mutuka na ye asombi yango na kati ya chikapa etamboli kaka mokolo moko ezokotambola te esengeli bato baya batala makambo na ndako na ye eglise oyo abengaki bien aimé ezalaki bababa nayebi ezalaki bababa babengaki mpo baya kolobela bango na kati ya makambo ezoleka na ndako na ye babenga bazosambisa makambo bandoki kuna babengi ngai na ntango wana nazalaki na chikapa nazwaka bagi ya moninga moko boka ndenge totambolaka nayebisi epesa ngai bagi na yo nalata nzoka nde bagi wana ye apesaki ngai ezalaki bagi ya kindoki nga sikoyo nayebaki te nazwi bagi wana nalati bagi wana elimwaka nga na ndako naluka atalaka chambre ba jeune fille ndenge ata biloko epanzanaki naluki nakomboli luka bagi ntango moninga azosenga bagi ezomona te akombolandelanga pesa nga bagi na nga pesa nga bi te bagi wana naluki nazomona te ndenge na bandaki komona bagi wana te nzoka nde noko ntango ake kobengisa bato wana bakoti babi boza na jeune fille moko azali awa bobenga ye akota awa ngabi bazosambisa bato ya bandoki seke nga mpe naza na kindoki nayebaka te nakende koyeba nakoti kuna batuni ngai balobi mama ozwaka bage ya mwana moko bozalaki ne na kati ya ndako apesaki yo bage oyebi yango ngai bi nayebi bagi wana elimwaka yo ezalaka bongo te nga na bia bagi wana ezalaka bongo elimwanga na lukati na mona te alobi oza na makila makasi nga nayebisi bango papa na makila makasi te loba naza nde na nzambe nde moto abateli nga bagi wana bapesaki yo mpo zwa kindoki ya butu me bakoki yo te yango wana bagi wana elimwaki eza boye namoni naobi nakokoka lisusu kofanda awa na chikapa te esengeli nazongana nga bapara na ngai naye kosimba mutuka mobali mpe ayebaki te na motungisi wana ezalaki mpe likambo moko babandaki kopressione ngai na libota esika nafandaki linga kaka bazotalisa nga donk nazalaki mpe mal à l'aise na likambo yango naye kosimba mutuka na zone na zemi lisusu ya mibale esika nakendaki kokota ya mobali oyo azalaki na mbongo bien aimé témoignage oyo eza molai tozokenda yango ndambu ti bokomona ndenge nzambe esika abengisi ngai mpe akomisi ngai na esika nazali bien aimé likolo ya bagi wana balatisa ngango bagi elimwe na ye mpe kozwa na bina kofanda te nazonga na ngai nazonga Kinshasa na ye kozonga mobali nzoka nde mpasi akomaki lettre atindi lettre na ye awa ayebisi bato boyebisa
nani mama mwasi na nga ndenge aye wana aza na zemi ngai moko na supporter zemi na nga kala mingi te na koya mpona nini mpona ya komimonisa bandaki kosupporter mwana na ye très bien azotinda bambongo na ye me ngai nalingaki su te nakitaki mpenza nalobi awa nde mpenza na tiki awa nde na tiki kozalaka na esengo te soki omoni likambo moko nzambe aépargne otiki ozongeli lisusu otiki ozongeli lisusu o nzambe akokomisa yo ti ndenge ngai nayaki kokoma liboma biene moko ndima te o nzambe apermetaki bitumbo ekomela nazalaki ka nzambe asali moke nazongi nzambe asalaki moke nazongi naye komona bongo na obi te makambo mobali oyo na okipe te lisusu asupporte ka mwana na ye aye mpe kosupporte mwana na ye azokipe mwana na ye azokipe mwana na ye ntango na ye kokóma na nga mwana akokisi ata 3 ans na obi te nazokende na nga na Angola naye kosimba mpe nzela nakei na Angola na série ya ya guerre oyo ebimisaki bato na nzela ya tembo bato oyo bazalaki na Angola bayebi yango naye kobima nakei na nga na Angola nakendaki mpe na vie moko nzambe abatelaki ntango naye kokomana naye okutana mpe na mobali ya oyo nazwaka ye ya lunda wana alobi te lokola kaka tokutani awa olie osufri ndenge bato mosusu bakomaka kolala libanda eza malamu te nga nakomaki ndeko na nga moko nakutaka ye kuna atikelaka nga ndako na bakondition biloko nyonso atikeli nga na kati ya ndako alobi lokola bozala baningano bozolala libanda bolala na bino awa muke muke ntango garanti na nge kosila nde koyeba kotikala monaki grâce moko nzambe apesaki ngai baninga oyo groupe tozalaki na bango balingaki vie mingi ya mobulu babimaka me ngai na longwaki mpenza na eteni wana na bite lokola kaka nakutani na mobali oyo nazalaki nekala nafanda na ye naye kofanda na mwana mobali wana aye kokende kosala mosala na ya diama na mawangu na comptoir Rachid bebe bao bazalaki kuna bayebi ntango azwi mwa moke alobi te lokola ozwi moke na ozala so ozwi ata nakangi ata $2000 yo zonga no na Kinshasa okende kozelanga na Kinshasa nazeli mpe mbongo wana mbongo ezomona te ya moke kaka ya kolia ezalaki ntango apesi mwa mbongo moko na bite natinda marchandise na ngai komisa na banda koteka alobi yo moyen na memo kuna na Angola eza te mpo kuna basi basi bazwaka bango kuna na niveau ya makasi ekozala malamu te yo tikala nga natikali biloko natindaki banda natindaki yango na camion lotoko nazela biloko wana 2 mois na nyokwami mpona kozela biloko ye ata na bandoteka bien aimé nakokanga nga makolo atande nakangaki wana yo mutu nzambe akoki kosalela yo ntango mpe koza kobatela nzoto na kopesa ba grâce mosusu koyeba te na nyokwami moko akosakana te ta mosusu nakokobima na bido ya 5 litres kaka yango wana mpe nakolalela bato ya mboka batielako bamanyoko liputa ya kobamba ti nazokokata koyebisa ta bato ya Kinshasa te vi nazosufri naye koloba na bi te nabengaka bato ya Kinshasa nayebisa bango nde naosufrie awa nayesi mama banda botindi biloko wana ezoya te souffrance moko nazozwa awa ya makasi wana mpe na souffrance wana bato mosusu baoleka mpe na nzela na ngai mpo na ntina yaka ata koluka kokweyisa ngai nazoboya wana deja naza na moto atikaki ngai wana azalaki bien aimé nafandi ntango molai mama leki na biso moko aye koyebisa ngai alobi Claudine moye ofanda wa eza te lokola aozosufri na mobali yango afandisi yo malamu bokende ozela ye ata na niveau ya tungila baninga nyonso wana bakimi ngai yo yaki lokola yo oza maser tikala no na bamaser na yo biso tokei na biso bango nyonso bakei bazwiswi banzela na bango kande balukaki banzela na bavi mpe ya mabe bakotikoti mingi mpe baza isu na bomoi te bapema na bango na kimia bakotikoti na bandenge na bango nga banda na fandaki mama leki alobi tokende kaka ozelaka mobali na yo na kati toye komema na mama leki na ngai mokolo kaka neti ngai nakobima semaine kaka naobima nde mobali oyo ya plongeur wana akotaki Angola atindi bato moko bozwa ata mbongo diamant boteka bozwa ata $2000 bopesa ye asomba biloko na ye ata basuper aya nango wana mboka na Angola mpo Angola esekomi nango bien bokotisa ye aya koteka biloko na ye ndambo soki osunga famille na ye asunga ntango baye bakutinga deja déplacement na ke na nga na tungila bato bayebi kuna bazali
ntango na ye okóma na tungila wana bien aimé nafandi nazotalelaka nzambe mikatano mpe ezalaki na banzela ya bashefu mosusu bazoya peka na nzela bien aimé okozala noza na bote te me kaka eloko eza kati na yo nde kopuse kaka ememelo bato na nzela yo ozomona ngo lokola chance te bazoya na nzela koluka eloko nini eza kati no bazopose biloko ya mabe kati no bango bazozwaka oyo yo bazokende nango ti ntango naye kofanda naye kokutana na mobali oyo place nayeki oyo ayaki kokufa naye kokutana na ye na nzela kaka ndenge nazalaki nazwi nayebisi mama aleki na ngai na binga na ye awa na kolanda loyenge ya baninga nde baye te wana vi ya baninga mosusu ezalaki babima azwi oyo mabe oyo akolakisa diama boye azwi asakani neka boye ngai natalelaka nzambe na ye na bandi kokalinga banguba na nga na ndimi ata kokalinga banguba na nga natekaka pembeni place mama na nga abandaki kolamba mikate na ye ntango nabandi kokalinga banguba nazoteka na baparadi mosusu ka nde banda kobenga bato nyonso babima na baparadi kokende nde naye kokutana lisu na mobali oyo wana mpe naokendelanga ensemble de Dieu natungilana naokendanga na bapapa Olivier ntango wana baseri ya bapapa Olivier baza bapaster wana tozokende kaka nazobondelaka nazozonga olie natuna volonté ya nzambe esika nzambe oyo moto azolandanga eske eza ya nzambe po okoki komona mutu aye liboso na yo yo ozosala kako eza sentiment na yo ya nzambe te bien aimé okokutana na makambo ebele na vie na yo naye kokutana na papa ya bana na nga oyo place nga na kufe na bana 5 mpona na mama bana 7 naye komona ye abimeli ngai atindi mutu moko mwana mobali moko tozalaki neka na bon marché azalaki na Onatra frère Jean-Marie abengi ye naza na posa nalingi mwana mwasi oyo wana azata na ba 26 ans soto calculer ata ba âge na ebité ba 26 ans boy aye ko kao na sepe na mwana mwasi wana mingi albo sepeli na ye na ndimite ya kolinga bite akolinga za mwasi na kotalisa ye tango aye kolinga nga tokutani na ye olingeli nga na ndeni te nalingi yo na ndinga ba aventure te tala naza déjà mwasi oyo pe na boti déjà bana mibale mais na respectaki mama na ngai o nazalaki na ye na banda kolinga pe buzoba wana te na lobi te nga naza na mama na ngai naza na bana na ngai wana na ye via lokute ye lisusu na bina naza na mwana na ngai moko na bota mwana na ngai moko musu na bombi bien aimé nzamba salongolo olanda témoignage o lokwala lobi ke na omioza lite ya pona bato landa na ye na bina bota mwana na nga moko bonga na sepeli na yo na lingi yo naza na mwasi oyo nazwa pe ya congolais mais na bala ete yo nde na kobala yo mwasi wana pe na boti na ete esengeli yo nde na mibimisa devant baparana olingi ngai wana pe makambo ya nzambe lisusu wana na tie lisusu nzambe te kotuna nzambe eske likambo oyo tindi eza ya solo ou bien eza ya ndenge nini bien aimé natuni nzambe te na ye kolinga talaka na yo tekala nga banguba na ngai ye mpe mobali wana mpe azalaki na mutuka na ye yaya wana alobi ndimano ata nga ndenge nakendaka boye efasilitaka nga ndenge osombaka bamarchandise na yo otiaka nga nakendaka kotekela yo kolandaka mpe influence ya bato te motu mpe akosa yo te yoka nde oyo nzambe azoloba nga na ye kolinga lobi bo nga mpe na olinga te nateleme akona bakwelo kwa yo lobi ke olingi ngai esengeli omibimisa liboso bapara na nga lobi kutu wana bien nazobenga baya bato mosusu baya baakompagne nga tokende ti tose présente na maboko ya mama na bien aimé série wana ezalaki pasteur nani série wana ezalaki président Laurent nde moto azalaki nake koyebisa likambo wana epa président lokola aza famille congolais ya bima lokola témoin na kati ya likambo mpo mobali azalaki angolais nake na signale mama na biso mpe ayambi mobali wana ayambi ye basololi ti mobali akomi na point ke bopesanga facture na bala mwasi na ngai bosko loka mama leki azaki ne na droit wana te mama leki abite wana ngai ifo nakende na Congo tango nga na kokende nde na Congo na kosala nini mpona mema facture na yela yo mpo sisa makambo mwasi na yo bien aimé
mobali mwa moke azalaki nango apesaki mwa masanga bamelaki président Laurent balobela ngo kutu pe na parade baseri wana Chantal mwana mwasi moko bope azalaki bangolais bayaki komimisa président apesaki loko exemple bolinga te ke bato bazwaka bino kaka pamba ayebi famille na yo te mobali soki alingi yo il faut abimisa devant parent na yo asala geste eza malamu na nsima kofanda na mobali kimi ezalaki su te bien aimé kimi ezalaki su te mpo mobali wana mpe azalaki na mwasi na ye babandi na ye ndenge babandaki nga nayebaki te malgré nakutaki mobali azalaki na babien na ye na bamituka na ye kimi ezalaki te mobali mwasi ntango aye koyoka makambo ekomi ya kobimisa na bato mosusu na kati ya société na mosala ya mobali na bamituka bitumba mikolo nyonso nga mpe u naye kokóma na zemi ntango nakomi na zemi namoni leki na nga moko akomeli nga lettre alobi yaya kolinga te makambo ya kobota ozobota na mobali mobali abali yo te soki oyebi mobali wana kofanda na ye te kobota na ye te papa esalaki nga pasi nazalaki deja na zemi na bi nzambe ntina baleki bakomi kote ya nga bien aimé témoignage eza molai na ye kosufri na maboko liso ya mobali bien sûr mbongo ezalaki mekimi ezalaki te mwasi ntango nyonso kobundisa tozokóma ntina bakomité congolais toyei kokóma ti epa bamarie mogese bazosambisa biso na lorem wana tokómi ntina bapartout kolandela ekomi ya bitumba donk nazanga ekimi ya malgré mbongo ezalaki na ye koyebisa na bi nabondeli nzambe nayebisi nzambe mobali oyo ndenge tofandi na ye nazozongaka kaka na nzela kaka moko kaka nazobonga nzela me yo zotika ngai te soki aza ya ngai te zongisa makanisi ne pa mwasi na ye naye kozonga na kati ya kosalela nzambe na kati ya eglize Efrata na bandi kosambela na kati ya lorem wana nzambe batikaki ngai te mokonzi nalala boye naye komona éclairage ekoti na ndako donc moi likolo na nga na mobali wana ndenge ebeti ngai mpenza moi mpenza nde na moi natala boye ndako ezaki molili éclairage ebeti biso na likambo nini naye kotala mokomisi nzambe aye kolakisa nga na mobali wana tokomi deja na ngambo ya Congo babie nyonso ya mobali ekomi yanga na bi nabondelaka nzambe mpo nazwaki mpe engagement ya kosalela nzambe na kati ya eglize ya Efrata na papa Lebo papa de grâce nde babandaki kokamba eglize wana na ye na bandi kosalela nzambe na nga nazobondela nazoyebisaka nzambe maloba nakite na kati na libala oyo lokwa nzambe yo moko éclairé omoni ngambo na ngai nde ngai mutu na ye kozwa babiloko nyonso mobali ekomi epa na nga moi mpe likolo na nga nzambe yo moko sala ngolu na yo bien aimé nazokata kaka na makambo nzambe alakisaki nga na kati ya Efrata tangu nakomi kosambela kuna nzambe afongoli nga lisu miso nakomi komona makambo papa moko bapapa Josué na intercession bazoloba yo oza télévision na kati ya église nzambe azolakisaka yo bamakambo kozalaka na kati ya badistraction te il faut osambelaka nzambe makasi na lali boye bazolakisa ngai tozobima na kati ya mboka Congo bamusi ezobima nake napesi message na kati ya église nzambe azolakisa ngai église ezobima naye komona baye kolakisa ngai apres nini bato bazobima na ngambo ya Congo naye kolala lisusu baye kolakisa ngai les 7 bougies chandelier alléluia Jésus baye kolakisa ngai 7 chandelier na 7 chandelier wana babougie bandaki kopela sikoyo ya suka soki epeli ekufi epeli ekufi sikoyo nga nazotuna oyo ezokufa epeli ekufi elakisini babi mokili esuki naye kokata babi ministère non namoni ekozala makasi nzambe azolakisa bavision moko ya makasi neti bachandelier wana eza basali minene oyo nzambe atalisaka bango likambo oyo ozomona nzambe akofongolelo lisusu bado moko makasi ekosala kati nani tosalaki ata 3 jours 4e jour botomoni sai oyo ebimaka lorem oyo bayembela ngo nzembo wana
toye kobima bato baye kopanzana tokomi kobima bato bakomi kobima nga na ye kotikala ntango nga na ye kotikala ifale ngai mpe nakende mpe na groupe baninga mpo nayebisaki mobali ngai ifo nabima na mwana na nga me lokola babandaki obotola bana na nzela atungila bamosusu bazoboma na nzela ezalaki mabe mobali asa akendaki na ngambu na bango na kota ya onete alobi te lokola bato kuna bazokobotola bango bana moye yo kende kuna eza te ifale yo ozalaka na nsima na nga ti esika yo okende okutana na libota na yo kokende te nafandi nazeli alobi tozela nzela ekofungwama kaka lokola bango bazalaki na délégation oyo batiaki bango ifale mobali azalaki na ngambo onita ifale bango na mpela basala mosala esika moko aye atikalaki na délégation wana alobi te biso batie biso na liste oyo tozotikala tosala mosala a makambo na bango ndenge ezalaki bayomona te il faut barekile bakende lisusu ngambo esika onita azalaki mobali alobi tokende biso tokozwaka frontière oyo ekobimisa biso tokende bien aimé moto aza eloko ya nzambe ata ozosala mabe ozokweya telema nzambe akotika yo te me ntango yo ozosepela ozokweya ozokenda kaka ozokweya ozokende makambo mosusu nzambe akoki kosalelo ekopusa na mosika mpo yo mona yango mpo na nini yo moko otambolaki mabe liboso ya nzambe mobali aye ozonga nsima lobi yaka tokende wana bato nyonso basi bakei nga lobi te avant nakende nazaki na boutique na nga côté asenga marido bato bazaki na lorem bayebi yango côté asenga marido esaki epa major na bosani kombe soki major ezebio il faut ezala na ye na yebisi te nga na kokokele bongo te lokola na ndimaki partenaire na kati église bien aimé nazosuka kaka na makambo nga na monaka na kati église Efrata lokola nazalaki na partenaire na kati église Efrata na esengeli na benga muto nazotike na musala na ngai ata moke oyo ezali abanda kosoutenir musala nzambe nazwi frère wana apema mpe na kimi akufa na ye kale nayebisi ye kale yo moto ozotikala na biloko na ngai tokei mpo église ndenge nga na okende nazwa engagement na soutenaka musala nzambe na tango moke yo o nyonso yo kobandozwa kendaka opesa na nzambe ndako na ngai teka yango mpo ezaki esika basombelaki ngai teka ozwa biloko nyonso ya ndako eza ya yo me ndako teka otinda mbongo na mboka Congo numero na biso yango me avotinda mbongo wana soki oteki opesa papa Josué yende mutu akosala tu atinda biloko wana na kati na Congo bien aimé tobangaka basala ya nzambe alléluia mosala nzambe ata aza na mabe na ye nazotalisa yo likambo esalameli ngai ata aza na mabe na ye yo talaka eloko nini eza na kati ya mosali wana tokei tokomi kuna paster alobi bon nani mama Claudine wana naza na kombo ya mama Claudine fukama tobondela azwi nga na kale asangisi biso esika moko abondeli nzambe kanisa mamo esika akei lokola mwa implice na ye atiki mpo esalela mosala ya nzambe nzambe yo kokisela yo eza posa na ye azala protege na baguerre esika nyonso azokende azala intouchable batela pe moto oyo atikali na kati ya mosala oyo azwa engagement wana basikisi biso na ye loboko esika moko babondeli amen amen baisi papa ngala lobi papa yo nde motu bakobanda otika mbongo wana mpo yo mima paster akei ntango biso tokomi wana paster akei abandi koyebisa ye mpo na ye okoma lettre moko tozalaki na mboka moko na banga na lobi kote souffrance eza makasi tindelanga ata carton ya savon carton ya makaya bopo de biso place tozali na nazwi nzela ya kobima na Congo te mwana mobali wana ntango akomi na ye kofinga paster bien aimé ata paster aza na kati ya libota na yo bangai akomi kofinga paster paster nga naza na eloko ya Claudine te bino boza bamiyibi nakopesa eloko moko te bien aimé apupolaki paster alobi aki ata 3 fois na balettre nga nakomaki papa batindelanga biloko bo nazosufri paster apupoli makolo alobi omoni ngai kobima na nga nde nabimi awa nakoya te me nzambe akobatela mwana wana bien aimé natambolaki nzambe abatelaki ngai nazosuka na place eteni oyo place tozali nzambe abatelaki ngai me ye kale oyo awanganaki mosala ya nzambe liboso ya senga marido bato bazaki ata na lorem mosusu bayokaki témoignage wana baboma kale kaka liboso ya boutique na ngai mpe soda
asimbaki munduki boite abeta kale amemaki munduki na mapeka chargé ezaki likolo meto bato ba elekelaki bango lisasi elongwa ebeta kale akufaka liboso ya boutique na ngawana amema ata un kuta mokote akenda maboko pamba mutu musunde atikalaka ko bénéficier na mbongo wana nakanisi lokwa ya témoignage eza mulai tozoki nango ti bokoyeba esika oyo nga baluka bakotisanga na kati ya cercueil baluka bakotisanga na cimetière baluka na lia matiti me nzambe ayaki kokomisanga mosakoli na ye nzambe apambola mutu nyonso yo moto oza na mituna na yo okotuna ngo na numéro ya prophète Moïse Amisi akozala toza pe olingi pe soutenir no témoignage oyo soutenir yango po tokoma nango tina suka nzambe akoyeba na kopambola nzambe apambola yo kala akufaki ka liboso ya boutique wana kotelemelaka basali na nzambe te ntango ozwi engagement kokisa oyo lobi lokola wanganaki mosali ya nzambe aboyaki kondima oyo ezalaki malobo ye alobaki liboso ya mosali ya nzambe akufaki wana nzambe